Bondi à boiteur de Bono et Tibalobi en direct de Luanda. Bondi à Nababone Nyosia MKTV Pro de Madi Kalombo en direct de Londres. Na pesi mote na bande konyoso bo mesana kolande mission na bino ya dialogue de sage. Balobi kuna place mi tout ya batamaele ezo sala. Dialogue de sage et pesa me pa yemoko votre humble présentatrice vérité Makese la polyvalente. Vraiment le dialogue de sage et que babito koti na mabele ya Petrangol. Tozana flat ya Bokungu et bongo tozana pene ya boss Olavio Kambuta bambote belé na pesimbote na bande konyonso na yebi ke ti mama vérité vandi boza déjà yako sepela boyebi ke ayeko kundo la information vraie et puis na source tozawa pilelo na plateau na biso ya dialogue de sage na zolibino invité spécial 3 fois répété invité spécial artiste na bino oya Seteli Sabino Batango Bele na Congo démocratique balobi atikité toujours musana ils ont traversé la frontière ils ont le kaleka balobi bamboka nyoso aza awa na mabele ya Angola bisika wapi confinement écoutier balobi musana na Angola sia de kabinda akunene vraiment azovoe balobi azana mapapu ya aigle invité nanga spécial ambulance. Tango na lobi ambulance ezana moto moko lobi ozuye wapi mama vérité ambulance artiste monene bo bina na bakina ye na wenge maison mère abini sabino et pas héritier Watanabe vraiment lelo tozana awa tokoyeba azosani na Angola tokoyeba azobongisela biso nini atikali libera epa na biso na Angola to azozonga na ye vraiment sans plus tarder pona zwa tembele te batebele miteme zo beta balobi mama vérité to mona e batebele bazolenga déjà wana bosente na pesimbote pa ya mon yaya Sami Chintu yaya de quartier latin ancien yango na bambote bele mbote nanga pa modogo abarambo mbote nanga e pa zigura Jani Fay mbote nanga e pa ya bande konyons boza partout na Europe na Amérique na Asie na Océanie na Afrique ba gros bisous. Wana na zokoti sa invité nanga ya poko lelo boiteur de ambulance ya boiteur de maman oyebi na tie sourire po ani na kanisi lisusu bisika na tie sourire na yebi ke moko patolanda biso ba téléspectateur na biso nyonso lokola seleo mokondi ya bazombo jeune azopesa gubi lengi na kati Angola et pourquoi pas ana mabele ya Petrangol ambulance boni ba vie na yo ya nzamba obatila donc par la grâce de Dieu. Ok, merci Kitoko Makasi. Depuis quand Angola? Angola depuis fin février, donc les 28, les 27, les 28. Ok, merci beaucoup. Ambulance, tu sauté betapité. Na lingi mutumo kwa yebi ambulance, mais aïe ba vraiment ya ambulance a outil na famille nini. Côté tata, côté maman, moi combo tata et ça biso bien combo maman abimi na famille nini. Pe combo na nom propre au baboti ba pesio. Tout d'abord avant na banda na pesi no mbote na ba Hollande ngai na pesi mbote na ota Paris Guilemenga au pouvoir, ministre d'État. Platini Menga na pesi mbote na Jemboda na pesi mbote Lamanon éternel prêtre. Na pesi mbote na Berlin son Angola azola na moment où na pesi mbote na Efrazi Minuku ya Félix Minuku. OK. Donc il y a ambulance, je m'appelle Blaise Kanda. OK. Famille Kanda. Je m'appelle Blaise prénom non c'est Kanda poste no sengi batala donc je suis né de la famille Kanda. OK, papa est vivant, maman est vivante. Oui, mon père est vivant, papa Kanda na pesi mbote kotaza na Isasa na maman Élisée. Na pesi mbote avec na deux petites sœurs na ngai Laetitia Kanda na Gan Kanda. Ok, merci beaucoup. Na binonion so famille ya ambulance ya Blaise Kanda. Ambulance to tonga non le passé na yo. To beta non le passé ya ambulance vraiment to so fofoke yango ne to lo barana Angola. Ambulance banda ikande nini lelo to mona ki ambulance apparaîtra na maison mère elengi wana ya musique ozwa kango wapi. Ozaki ko nula musicien nini to ko nula atala ko nini de to benga animateur nini ke ngena tala jeune wana a lobinga pe fona ko maloko aye donc façon ka yasa la musala a tenga pe na kozala lelo pe to moni ambulance ozali e banda ekandeni
Tout d'abord, ambulance a botamine en famille chrétienne. Ok. Maman a diagonesse dans l'église protestante. Donc, il y a une chorale. Oui. Chorale, il y a une Kojeko. Kojeko, il y a une école confessionnelle qui bangiste. Il y a une GTK. Ok. Le bêta fleet, donc on a un musicien. Il y a le sambo na banda ibi na l'église. Oui. Après, il y a orchestre, Mike na banda ibi mo drum, mo nini, mo boye. N'avez pas vu dans la sous wingi na qui ça la ba fréquence star. Oh oui. Ba concours ba ça ba premier soin. OK. Ba premier concours na bandi ban, tu n'avez pas vu dans Juna. Ndena zué les musique. Ah wana pas Juno za na pire ba ku bato Juna za ki. Non, Juna era kaboni na bato ça l'orchestre na yende na zwa ki posa ko za na pembeni. OK. C'est on na ozana na otanga. Mais na na mesa mo bateka na Gambia. Na Gambia na teka parce que Juna répéter à pembeni na Gambia. Na maison combattant. OK. Juna soit répéter à pembeni na soto uti cop to koti mo. Soto uti cop to koti rep. Rep non mais quand boire ba vie ba essayer pour mega pe mingi bon mega na. OK. Mais quand on le Congo ba bazolanda biso ba senti que na temps na ba mona ko ba Juna mbafu. Kri wana na boka sengo na nzambe. Bali akini ni ko matembele ndunda ya kri mona na boka. Bakakala. OK. Bali akini ni ko matembele ndunda. Ya ngwelengi. Kri moto no sangona na Gambia ba kumberto ba yebi. OK. Bali akini ni ko matembele ndunda. Ya ngwelengi. Kuna bali akini ni. Oba ta Gambia bazomsa. Bali akini ni ko matembele ndunda. Ya ngwelengi. Toke ma kata. Et ça la 6 vraiment. Ma gripo wa marque on a ça la 6 au saranate. Ti na zo pe guya ko aborder musique ti lelo. OK, merci. Ozwa guya ko aborder musique ti lelo. Siko esalama kindenge nini to mon ambulance ba moko azala ki coller sere kota Juna Mumbafu, le grand animateur bambo tebele papa bisiko ozali. To ko mon ba moko ambulance apparaître na kati ya maison mère. Ba mema ka ko mema to senga ko ningisa mo li titi moko tango okuta na le roi de la forêt et simbe ba moko donc apeso nzela. Non, le roi de la forêt zaki pena souci à vie nanga. Na dona mon le roi de la pas na wingi. Na linga le roi de la forêt. OK. Yemo boy. Na linga le roi de la forêt et to ina veju na peto ane pa Angola. Et to ya Angola vient na mo aida ngai. Ai singa ambulance. Ko so pe billet na mbongo za nango. Wana ba neni? Ah, ils savent ndedi ba 2000 ba 2005 ou 2006. OK. Ba sera na za na moi. Oui. Moi mini OK. Ba 2006 tu as Angola ko Juna za le seul leader oyo na voyager trop l'orchestre na par rapport au orchestre na beti. Oui. Tout à menong et ozonga petit na fuso billet na biko billet document a asala nga mafia mo bono billet. OK. Et to kitikin sentiment londa ezaki nga trop. Kitikin to bien. Na nenga ba mbo riziki ngo to disita pe na nenga mouvement mo ba pesi biso yango boyena boye ngai na zonga ka susu. Na komi na lufu na bengi vie bisinga petit na yozo. OK. Na sala pas même une semaine akili nde na zonga londa. Na zongi londa komi na bar wish pa oncle na ngai azana wish mais aza le pango ezana suka nora. OK. Nde na komelia wa musala pe ma ba sona ngol pétrole banini pa mais na visa ra toujours le roi de la forêt na linga na wera. Oui, donc ça qui rêve na yo déjà. Ça va maman qui na bisara ba Jobumbala ba Xavier Lopez na bisara ba Chege marginal personnel. OK, personnel. Chege marginal viona comprendre? Oui. Na bisara vie nga foka wera. OK no poto te nga binga foka. OK no boy na binga foka. Ndere comment Kabushkop na beta nzembo mo Kabushkop RBMA champion RBMA champion isenga pe na beta playback na beta playback wenge pe yaka na wenge maison na wenge BCBG à présent JB et ba sali na bena esa sous test. OK. Ça ndé na se retrouver na wenge. OK, merci beaucoup ambulance na test wana on se retrouve na maison mère c'est que au pataka pena motema le roi de la forêt pour soki wana te ba leka et sima na ngo peteti ba kenda na ba nzela mususu. Si qu'on a kati ya maison mère côté la ba œuvre na yo vraiment egangi trop. Ba cri na yo boki na maison mère et convaincant mutu nyonso. Donc so boki rata te mbamo esimbaka. Mais au boki belé na maison mère on se retrouver na yo na ngote nanya kosa ki yo po okoma na libanda maison mère. Ba tout sous ba wume. O moni ba musicien JB piana ba wume limi kono zo mona bazo consommer bazo lia pe fruit na bango ya musala bazo sala. Mais bino boye bozo wume la to sali musala no gitoko. Ta
ose no récolter ose récolte ose la patience wana te mbala moko ke eza kaka diabo ya batu to ye moko sentir que succès pe leki ba to belanga partout donc na sala pe moi likopa nanga non ko kabona na vie uta déjà banda kala même lui-même Lix faire alinga meka ko du grand-père OK ye mo nzambe tata akabwana eza pe na bolingo musu peta musu pasa nango o se donner ki teta musu chéro nde to kende na ye na souhaité to kabwana mais là au moins écoute pe kabwana donc kabwana eza eloko choc hein ko kabwana eza ndeti ngabo eza teki na se retrouver teni depo wenge déjà kombo na no na benga ambulance oui eza za kombo le roi de la forêt pesing notamment on a griffe na identité na e partout tamsune na zana Luanda a on a confinement oyo ce qui identité wana te à part na koza mona mboka OK tu vois ce qui identité wana te mbebe na za moins considéré tu vois donc na zana ba bénéfice o na zana zuna au sein du groupe wenge musique maison mais ko kabwana na ko bana na ninga na ko beta beta na masolongo trop na ba émission te po ba condamner trop kanga ba condamner surtout que ça la ba fan na o mabe makasi bisiko za ko sepelisa ba fan yo za ka kuna ba place baza ba ibarake nazana ngana wenge OK ndi nazabo se wenge nazaka na wenge ndi nazaka OK Rifel Nkoi na kati ya state yo moko landi ambulance azaneka na wenge sese mapuya na Las Vegas azaneka na kati ya wenge siko meka kozongisa biso na ba mai wana ya wenge bisiko bilisa biso bisiko sepelisa ba fan na yo nyonso mo ba kiwana bwaka pe no santa ke bouja mon po ya yo erataka te nyonso boujaka pesa bango mo elengi wana bongo to ozonga Patrick Libanais na pesi mbote na Montréal kona Patrick Libanais mkonza Canada na pesi mbote la manor éternel prêtre OK J'aime Boda le Chris Kabula na pesi mbote mon ami na pesi mbote na Kobetox ambulance tangola nga babenga kanga ambulance ya matanga te ambulance ni yanse botika na bwaka na binisa Kongo nga yeyo nga mwana ngiama etumba tongos charge utangisa mwana kelasi mibali balinga kotombola e mama masilivi mapata mama pastere bame minga na zamba kobuka bakoni igwe pokota na zamba me permission il faut kosenga le roi de la forêt bakoti bala aiwo nalinga tena kwa kalibanda il faut kota e mama zungu na moto eyo kaka pasi dans wana identité OK vraiment merci pour sentir que travail ezali vraiment musala ezali crime na suka obwaki na maison mère créer suka na boki na maison mère eza ba crime muso pe kota kite ba petit momi atonda tendresse atonda ba beauté atonda ba crime muso e kota kite muso pe linga e kota muso pe boyoki me na autrement OK ambulance toko fofocar penza balobo zaki na maison mère ozaki bien accueilli ozaki mwano le roi de la forêt alinga ki mingi siko ça na mutu moko pa zaki na kati ya maison mère alinga devient na ça la parcours na ye mais aprometa bino ke boya côté na kuna assurance kuna bozwaka boye côté na pa na ko sala bino ba promesse le kake bere bo tambola ba limousine bo tonga ba prédio mais elongo et pas ya le roi de la forêt OK et pas ya héritier Watanabe kuna pe héritier bon bato le bakoyeba mingi bayeba nde na maison mère mais ozwi pena tante ya ko vendre na kati ya orchestre ya héritier Watanabe mbala moto kaka ambulance a disparaître dessous bozo ko saisir gloire te toni ba succès bozo ko tandis que na maison mère ko to succès zaki ya makasi mais bozaki na moi maîtrise mais pe héritier kamba moko dada tenga pe na kesa parcours nanga ezaka ni bon héritier Watanabe cause annonce kana pese mbote ko taza ba bon séjour na Paris OK bon considération c'est tout nga héritier Watanabe considérer nga apesa nga peu générique oui tandis que na kuta pe ba mission mzu tilelo tamsuna yemba ta vocal mais ko kabwana na mutu na biso za la choc teleke belé oui kasi mais deux fois trois fois ya pe ba musu on a biso te eza na mutu mususu bon ils appellent destin nzambe OK nzambe tamso alingaki na kende pour mutu musu ape yemo héritier yemba quelle que soit grandeur ali kambo solution mona na kaka atali wapeza solution kokaboneza solution kombala sima na so mayele solution na bolingo zali ko tambola tengu repone pas bébé donc ça ba mara mususu esenga pe kaka makambu morobo mais l'essentiel que na longwa ki une percité na tsaki apprendre donner za na kata ya la team wata na za o ezaki so na yebo na obanda so 0 te na ebizaki na tonga ja brick mo ezana ba benga ngo 5e vitesse
Ok. Mais on passe ça dans le c'est donc ça c'est na brique mobo na longa qui pas héritier na be 100 na poser brique dans la team té. Donc dans la team wata so continue répertoire au monde qui ambulance ngo la tonga brique mobo wana. O ezake ezanda ko na ko ba pe ba lelo nde na zabo na ke vanda. Chambre mo pesa. Ok, merci beaucoup Chambre Zali et pas ya héritier Watanabe na yebi que to ko zo tamingité pour to ko zo pe na pied levé ozo bima déjà et ça déjà na batu bavandi bazo zela yo lokola sele yo mo konja bazombo azawana pena azo zela yo to ko zo tamingité ambulance d'Angola si ko to moni lelo ambulance sali pe mwanda kuna yemoko mais ba yebi simuza yo moko te bozaki 4 personnes au bolongo pe héritier Watanabe boyaki na ndenge na Angola be beta mo ba production na bino bon et simbi pour Nzambe mokaza mettre à temps et à circonstances de ka confinement et bebisi makambu nyonso mais pour le moment confinement tangi bino fallait bozala kutu ini mais na kati confinement be comme moto na coin na ye ezaka ni bozo mona te ke ça soni bisika bo uti place baza ba beti milele to yebisa ibino nini bako ka bwana ezo sala pena bien te ba cause ezaka nini maîtrise wana ezo zala te oui vous avez raison même place to uti wana neto tika ki pe ba to place to uta yana to boulay peta morolo na souté tam sou bazwa ki et maïl debiso to longwa ki ba longwa suspect tu vois donc au monde a vie eza na ba réalité belé et pe to yana confinement o eza ba mise msunde to zala ki wana ba yeba ni pe mingi te oui jalousie pe zala ka la mbila c'est dans vivre bon nzoka ngana eza mboka nanga OK na vanda do to zala ndenge mote succès za ndenge mote to yeba ni pe ndenge mote na okutana duduma kengo mo okabelanga ndenge mote ta musuna misemo na okutana olavi okabelanga ndenge mote na mutu mais ta muso komona o mais ndenge nini yeba osale boy nzoka capacité na valeur et kokanité bon new style ezaki tremplin auto vanda ki to sala ke lo mo groupe oui groupe ene ezaki ta muso poto zwa moyen rodenda OK moyen mota muso yo sala nzela na yo sala boye o aza moyen ta muso ayebi mita ko sa pe boye ta muso ezaki pe mufamo na ko sa pe na bi bon et then vous n'avez réfléchir tant sous na zona wenge na réfléchir na zona la team na réfléchir na sa la carrière nanga yanga moko oui tu vois oui. mais eloko pene sali division tant sous de bolibine to kaboni boza to mi banga na ki coronavirus to ko za place monter tant sous biso na biso et tant bolile za nite ngana o mi batela tant sous ya mi batela te bon moi ambulance ndene azo vivre extra boyo batia na hôtel o ndenge ni chacun sa grâce babosa ni bwana ambulance ndene bonzoka mboka ngana uta na koko ko acquiser bande ko na te tout ça toujours ensemble moto nda suita msusu moi ba mesure na ye tam su ngana sa carrière solo deux personnes habitées ngana zungi na la team OK c'est pointé to virgule ambulance particulier na ba auto tikel na bango mais new style comme tel salama déjà et que zala karata msusu na mutu wako saela kombo wana OK new style za kombo na pesaka mukilipe yebiango ba journaliste leti bino boyo yebo yebi new style mobo c'est que ça va si ko new style ndengo bandi new style ezakara de Luanda po lobi peut-être kozonga no Congo si ko new style donc eza on mbagisha ça te ezaka tango ye Luanda mbala moko ba misale bandi non new style eza orchestre auto salaki et utaki ça doit être beta concert na production donc si je suis ici on a confiné ici ça grâce ya Paulo Tudi OK tabingi ça qui new style et to comme na Paulo Tudi to beta ba concert ici on les a fait confiné oui tu es qu'on production Paulo Tudi la brancher bisona Claude Can ma vie tout service a brancher bisona yé pour to ba production mususu Nzambe tu évites ceux za malade Nzambe mdalingi bon Nzambe mdalingi pesa oui coronavirus yé contrat wana ekatani ndé c'est tombé na difficulté tamsu muto zo imbongo na pe Paulo Tudi la pesa biso muso ala ko lo wanguba muso lo ko nini jalousie ne comme kota na ndeto ndeni yazo vivre boye ndeni ye boye na boye nzoka o ba pesa biso to ebaki te oleka ko kwa ngubo ebeka na ozoka ka maladi pe o ba que confinement après un mois ils aussi là na nzoka te to ebe tout coup to péter confinement que ça ah oui to ebe coup to péter mais tant que yo na ebiso ke tam susu to liaki ngo bien te to bomba ki te osala ki nte e o moni ya ko vivre boye contre katana Paulo Tudi la zana droit ko laisse biso kaka teti confinement pour contraindre ce katana surtout que yeba mpembule c'est ça qui biso pas mutu mususu ya mais nzaba bateli pe ndeto yaki ensemble bongo moko abilité moko profiter moko nité magani mais tout ça toujours famille mutu mto sala pe
directif. Ok, ambulance d'Angola, tu comme une option à souka, ambulance d'Angola. Donc, on a une question à biso ya souka, on a téléspectateurs, nous sommes zéla partout, de partout, bazali, bazo la question. Oh, surprise ni no bombe libiso na kati ya ndaku na yo moko ozo maita briki malembe. On l'a tout na ba téléspectateurs, nous sommes nini na ba fan na yo. Oh, sepeli sa bazabi sike belé partout bazali. Et nous nini ozo bombe la bango. Donc, ni talu sa bango que naza capable place na télémisi ma colonie balé dans bon zelanga sou na shit té na ko boité té donc chemin est bien. Ambulance tango la confinement naza artiste ko vendre dans une attente na confinement oyo naza pe na ba inspiration sur Hélène. OK. Inspiration Hélène on j'ai formé ça na formé un mot le quoi moi contexte moi texte moi dissertation moi ils ont introduction na développement na conclusion na binga ka on PV. Ngi dans un studio Jibo Monza Muzombo vena ngai nani Bruno le grand gérant papi kosi le monument bato baswinga basala mo lopengo ba na kumela ba masanga ba edenga biye eloko ko sala mo pe boyete ba selo mo konza bazombo na zuba contexte mususu na ser na nga Audrey Luzolo la batante. OK. Na zuba dissertation wana ndina sala mo nzembo na obenga mo PV. Oui. PV wana déjà nous travaillons dans le studio et ça y est là au monde on a bien yango et ça bien confinement et teinga confinement pesinga ma bébé confinement na côté na accident mususu jamais na kolo bango na TV. OK. Et accident moko boye donc na côté na makambe belé nzambe comme tel azan nzambe on a dit que ta volonté soit faite mon Dieu nzambe pena sunginga na confinement on a sali texte moko na bien un PV bientôt là au moment où on a kakaya. OK. PV za molimo sato ki ba plastique. OK. Pour ba bi place mi balemi sato basangani nzamba za. Azawana. Ndenge nzamba za wana oyoka mu pepe moya en attendant on va coup de fil partout par-ci par-là. Nous on a bientôt la semaine déjà nazo kitana ki sasa. OK. Ndé siko boyoka annonce comment on se utana na ki. OK. Utana ki. Donc PV za wana. PV za wana tozo la PV ndega ka ambulance d'Angola lobby place mi balé bavandi wana nzamba za na kati hein ba lobby aza le Dieu invisible mais puissant en action place abi que PV dans molimo centre ko punja ba lobby ba animateur nyonso bolongo na ba groupe nyonso bolongo longwe biloko bozo pesa biso ezaka ba générique na to bi PV za mon eza nzembo eza ba confinement était yo PV za lokwa neti eza afo. OK. Ah, OK. Na bandi na Bible. Oui. Na bandi na Bible beta ba ko fongolela yo luka okozwa ya senga ba ko pesa yo ko senga mingi te ba ko lemba yo. OK. Oui. Confinement so na laki mise mo boye. Ko senga trop o senga na ba me azape ko de vraiment. Tu vois? Oui. Na sala mo. OK, sur quoi on a dit question na biso ba générique ka bobombela biso est-ce que toze la pe ba chant toto zela binora na ba générique ba bike ba animateur bozaka makasi terrible na générique te to animateur toza bila imba kitoko so totali brigade Sarabati après ça biso ka ba générique oui générique pe ya maemba bien c'est le scrum OK aemba bien ambulance pe naza pe na ba texte na mususu o ezaki eza ba chant mais PV nanu na ndenge confinement o eza à forme ou eza chanson mo dansant hein chanson mo bona suka nango na kotika pe bato bongo te bana moi mokie. OK, merci beaucoup ambulance d'Angola et salinga bien pour ma question vraiment oso répondre kitoko makasi mot de la fin na bi cause la dédicace moi liloba moko vraiment kitisi lango mongongo ba fan na yo nyonso misu bazaki blessé à tolingela ki place wa ki vraiment zokisi biso fala zala kaka mais parcours exemple la ndengo lobi wana ko carboniser likambe uta éternité vraiment base la désespéré te babaye te bayina yo te moi liloba moko et pesa moi makasi na ba fan na yo nyonso pe moi dédicace micro et ko zongelo kaka wana tango mama vérité ko pomper ba o baza partout bazolanda biso fanatique nyonso balinga rasta d'Angola ambulance numéro Facebook nanga eza rasta d'Angola ozana remarque ozana conseil ozana critique komelanga na Facebook rasta d'Angola na Blaise Kanda komelanga wana loba nyonso lingi na sala pe ba live mingi okota mama muso mikemike confinement ekanga nga na mboka ngola bientôt l'ambassade zo bimisa biso kisasa na mboka ba ligue de jeunes ba tito kaska songo joko caramel soin ça j'ai tout fait mbongo maître marakiala to solo bango trop bureau to kepena kinto vendre saka dogo badawa to vendre sa pena d'administration ba selo mo konza ba zomo va partir koto yo ba ibu ba leader
Donc Bruno le grand gérant, moi ma camomo administration so vendre na ndinga kisasa. Total la directive, total na ba orientation ma amener son ndinga kendele. Oh nyo so za remarque opesanga rasta dango. Facebook nanga. Oui. Okoma, okoloba, okonini po mutu fo yoga trop. Fo yoga sans yoga na beto. OK. Yoga ka koloba mingi te maintenant loba mingi na micro. Mais na loba rappel sur singa na loba. Plus 243 89 13 07 004 numéro qui est bientôt comme actif. OK. Donc ba tout balandinga place na BBC bolimbisa. Merci pe na ningo yozwanga. Vérité Makiese. Vérité Makiese na sipeli makasi. OK. Bato bazana poto na pesi mbote na la manor éternel prêtre. M3 de platine mwini. John da Costa. To soli le na tonga en tout cas merci makasi. Patrick Libanais, merci na cadence. Na pesi mbote na Afrique du Sud na otana ba Jerili Wanga bazawana héritier Minuku FCC Nathalie ba Paulo Mamanzeta Mbila merci na assistance Brindo le grand Gérard Bob Océan Salomon Lopengo Mao donc merci bana Petre Angol na assistance de tozalaki na bino bientôt là. OK, merci. Boss Olavio Kambuta, na famille Olavio Mobimba. De longtemps, yo Boss Olavio. OK. Wana penza. Bokungu, Francis Bokungu. Na pesi mote na Armando Fouti. OK, Armando Fouti. Vraiment. OK, Boss Olavio Kambuta de longtemps, maman vérité yo bambote bele héritier mvoma de congolaise. Héritier mvoma de congolaise. Casquette de Motopamba, héritier mvoma de congolaise. Ni tukata fisangrata donc héritier vraiment doit reposer n'était on a sans oublier un petit problème Kofi Kaza MM Pro na réalisation na sima caméra Kaza MM production bambote belé pa ya boss mambo tete non to saka na boss Olavio to saka na boss Olavio Kambuta oui to saka na boss Olavio Kambuta siko c'est que comment te mambo tete yema le place ça na bité soka silika soka seka donc mambo tete mbote na ngai o ebi fe na biso mo petre ngona na bilambe bele Aisha Kobi petit na nga na linga mo mingi so ndo mora ngati ya pesa nga posa na final go Aisha Kobi sino na ndebongo limbisa na ozaya ya OK ya na pesa ke torte Aisha Kobi bilamba vraiment ta TV Aisha Aisha na sola ta banda yaki na asko na posa na banda olata open all Duduma Kengo OK garçon José kitoko vraiment merci beaucoup et belle place bozana Amérique na zina Océanie na Europe na bosanité Sami Chintuka ya bambote bele siko zali modogo barambo bino nyonso sina lobaki de partout Madi Kalombo moyaya balobi oyo aza mokolo na biso na musala oyo asimba lisango a des fois kutu nan bamsusu babotami te le grand journaliste Willy Ndeke RTVS 1 Willy Ndeke RTVS 1 nalobi 3 fois répété Willy Ndeke RTVS 1 bambote bele ya esiko zali epe na bandeko nyonso oyo olingaka mama vérité Makiese la polyvalente vraiment gros bisous de partout vraiment je vous aime bye